Nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Amen. Mokonzi Nzambe, ozali bwania. Otindeli biso Mwana oyo Yezu Kristu mpo te atalisa biso elongi ya yo ya bwania, alekisela biso bwania bwa yo na nzela ya Elimo Santu. Oyo apesi biso likabo linene mpe likabo linzenga boye, bwania. Opesa biso bwania. Bwania ya Salomon, bwania ya baprofeta, bwania ya basantu, bwania ya bapostolo. Bwania ya baye banso basalela yo na motema molamu, na motema mobimba. Pesa biso bwania, Mokonzi, mpo te manso tokosala ezala se engebene na bolingi bwa yo. Yambo te tozwa mokano, Mokonzi, osalisa biso na mikano minso tolingi kozwa, totuna yo mpe tozwa ngonga mpo ya koyeba bolingi bwa yo. Zambi awa tokokokisa bolingi bwa yo o nzela ya mikano tokozwa, tokolakisa bongo bwania bwa yo. Osalisa mingi mpenza bandeko baye bakomitungisa na pasi ndenge na ndenge. Mbele boko bakamati mikano miyai mizali engebene na bolingi bwa yo te. Osalisa bango, mpo te bwanya ya yo oyo epesameli biso nzela ya Elimo Santu ekoka koteya bango, ezongisa bango na molongo. Baye bakozwa nzela kokamata nzela oyo olingi, kokamata mikano miye mikotalisa bwanya mpe bolingo bwa yo. O eleko eye ya bokono bobe, Mokonzi, osalisa biso mpo te tozala bato ba bwanya, toluka se oyo yo olingi, toluka koyeba maye yo okoyebisa biso o nzela ya makambo manso makokwela biso, ya mabe na malamu. Tondimi te na manso makokwela biso, ozali na message olingi opesa biso. Ezala o kati ya liwa, o kati ya pasi, o kati ya malade, ozali na message okolekisela biso. Osalisa biso mpo te toyeba bolingi bwa yo mpe tosala se oyo yo olingi, mpo te manso tokosala ezala bongo engebene na bolingi bwa yo mpe etalisa bwanya boye opesi biso o nzela ya Elimo Santu. Maria losako, yo ozali mpenza mama wa bwanya, osambela mpo te bwanya Elimo Santu apesi biso ebota mbuma o kati ya bomoi bwa biso, tozala mpenza banzeneneke ya bolingo bwa Nzambe mpe ya ngolu ya Nzambe. Maria losako, otondi ngrasia, Mokonzi azali na yo, abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Santu Maria, mama wa Nzambe, sambela mpo ya biso basumuki, sikawa mpe o tango ya liwa lya biso. Amen. Mokonzi abenisa mpe abatela biso banso, o nkombo ya Tata mpe ya Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. Radio Maria, likabo ya mamo mpo na Eklezia.